Akendaki mausolée et après mausolée John aliaka na restaurant te. John avandaka na banganda te. John tout conseiller qu'il était alongwaka palais de la nation aye kolia epa Ndjora na ndako. Ndjora nde nani? Ndjora c'est notre petite sœur. Kisi Ndjora ya Kisi Ndjora. Kisi Ndjora. Kisi Ndjora c'est notre petite sœur. John atikaka mutuka na ye amati moto, c'est le seul conseiller ya chef de l'État oyo a simplifiaka fonction na ye azalaki nango. John déjà azalaka na cure ya insuline oyo azwaka chaque tongo. Le lundi ntango awuti mausolée azongi abengi papa wana bon na ye esala kisi yango namela. Déjà azali na dose ya insuline déjà amizwelaki na tongo. Donc abandi kisi wana ya papa wana ya na bokoko pokwa lundi. ya lundi. Après avoir pris la dose papa apesaki ye, il n'a pas bien dormi. Akomi kolelalela, ko se sentir ba palpitations ba nini. Abengi tatu mokati. Kaka mokolo ya liboso komela kisi. Alalaki bien te na tongo alamuki tout, tout faible. Ah, kisi na meli eza makasi ebeti nga vraiment nayoki nzala il faut nalia mais ah, papa ngo aza wapi? Babengi papa ngo. Akisana le soi-disant tradit praticien abi seke kisi ekuti maladi na nzoto vraiment. Donc seke kisi ezalaki makasi ekuti maladi. Comme lui aussi avait foi dans toutes ces choses-là. Étant affaibli, olavanda nano s'observer nanu. Parce que c'est la proposition que maman lui a faite. Comme elle a nous deuxième dose te, Total total nanu après dit praticien wana nde ba pesi ye kisi wana pour la deuxième fois. Abandi ba palpitation wana le papa tango amoni John akomi ko convulser. Il a voulu prendre ses clics et claques à Kende. C'est la maman qui l'a retenu. Et papa, yo muto pesi kisa comme n'était olingo Kende zala wana. C'est la vieille maman que vous avez trouvée à la maison. Ndabengi ba jeune à quartier, tango bazo ya John esalalaki na mbetu, il était parti. Hey. Et demander à nos frères oyo baza na ba réseaux sociaux pour l'image qui circule. Vraiment, vraiment. C'est pas dit. C'est lui qui a filmé, je lui ai vraiment harangué vraiment hier la nuit. Et puis j'ai fait ce que je pouvais faire. Kotika na maboko ya Non, respect na ba mort. nini. Nous devons apprendre à respecter les morts. Moto andaki filmer, il était à l'extrême gauche ya maman. Na vidéo bozoka maman abi bokanga photo te. Ye déjà bandaki ko filmer. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement. On a vu Correcteur News avec Yemoko Rachou, Rachou. C'est avec un grand douleur nde tobandi émission mokolo lelo bandeko balandi. Eza na pasi na mawa ya kobungisa bongo moyimboka Kongomani combattant na kombo ya Fumu Sabata, kombo na ye John. Nde toye mpenza esika wapi ezali quartier de base na ye na Barumbu. Wapi epai toye kosola mpenza na baoyo ya ye, bato bazalaki na ye na ngonga nyonso, bazalaki na ye esika bavandaka, donc basalaka nyonso ensemble. Nde toye kosola na bango bapesa biso pasi wana to sango wana ya pasi ekutali bango wapi. John nga na obenge John Kabeya c'était comme un frère pour moi. Je dirais un frère parce que un frère n'est pas seulement celui avec qui vous avez des liens sanguins, biologiques. Vous pouvez être de clans ou de familles différentes, mais vous voyez les choses de la même manière, vous avez un même état d'esprit. Et je crois que c'est plus fraternel ça que peut-être être issu d'une même famille. Donc voilà pourquoi nalobi azalaki ndeko ya ngai oyo azalaki en tout cas soki mikolo eleki ebele ndenge olobi mibale misato okomona ye, soki omoni ye te okoyoka abengi yo yaya nazoya, oza na ndako nazoya dans 30 45 minutes omona nga epai na yo wana. Et 30 45 minutes okomona ye akomi. Euh, koyoka yango naza choqué. Naza choqué parce que de la manière dont on projetait les choses, de la manière dont on voyait les choses pour la nation, aujourd'hui, qu'il ne soit plus en vie, est-ce que baoyo batikali na ye bakokumba makambo yango kaka nzela yango? Toyebi te. Nazali liboso ya moyi mboka na nkombo ya Gabriel Gabi, tobengaka ye ya Gabi, azali bongo ndeko ya Fumu Sabata, na ye nde tokosola mpe masolo yango ya pasi na ya mawa. Ya Gabi, napesi yo mbote na yo. Eh, Fumu Sabata akufi na poison, bato mosusu baloba ke akufi na corona, et puis toyoka o batindaki nde moto aya kosala ye traitement, moto yango nani atindaki ekoyebana te, puis moto yango aza na cachot. Juste en tout cas éclaircir mpe opinion par rapport à sujet wana. Ah, eza pasi pasi, bon, mpona respect ya ba téléspectateurs, il faut nazala un peu bien identifié. Eza pasi, eza pasi mpe mawa koperdre ndeko. Mutu moko tasala programme na kokufa lundi to na kokufa mardi, mutu moko te na vie, mutu moko te. Ntango akoli na basouffrance oyo, na basouffrance oyo tokoli nango, bapasi oyo tozalaki nango, tomesani nango biso nyonso na Barumbu, bamashida, Afsa Kapoluta, banjora, bajohn, nde tokoli, tomesani na bapasi na biso, na kozanga na biso, tozalaki bomoko. Mutu moko te akoloba ke John akanaki liwa, jamais, parce que moi, j'étais avec John le lundi avant départ na bango na mausolée au Palais de la Nation. Ye azokende bureau, aokende mpo bakota na bus, ngai naokota na ngai na bureau moko esika nazali na réunion. Atunga: "Toi, tu ne pars pas au mausolée?" Ngai biso te, naza na réunion na service awa na bato moko, et puis bon, je vais suivre. Na mausolée azalaki? Akendaki mausolée et après mausolée, John aliaka na restaurant te, John avandaka na banganda te. John, tout conseiller qu'il était, alongwaka Palais de la Nation, aye kolia epa Njora na ndako. Njora nde nani? Njora, c'est notre petite sœur. Kisi Njora ya Kisi Njora? Kisi Njora. Kisi Njora, c'est notre petite sœur. John atikaka mutuka na ye, amati moto. C'est le seul conseiller ya chef de l'État oyo asimplifiaka fonction na ye azalaki nango. Il pouvait laisser sa voiture na bureau, amati moto, bazomona na boulevard, bazomona na bavictoire na bamoto na boulevard na moto topepa. D'ailleurs, même le jour ya mausolée, ya cérémonie, le lundi après retour na ye, azalaki na moto, bato bamonaki na victoire na moto, atamboli na moto, aye na poko epa Njora. Njora ayebisi: "Nalambi na nga te." Abimi wana, aye na coin pa sœur moko boye, basololaka na ye: "Yo mpo olambi na yo te, ngai nazokantala, nazongi na ngai ndako, nake pa mama, epa mamu," mpo tobenga mama mamu, tata mwasi. Kobela eza teke moto akotaki ndako. John abeli te. Au départ, John azalaka diabétique. C'est pour les gens qui ne le savent pas. John aza diabétique. Omoni, la santé n'a pas de prix et eza na baerreur oyo ememaka bato na omoni erreur ya menuisier, akobongisa kiti yango, apanzi, abetisi ete kiti ezonga normal. Erreur ya pilote akobomisa bato ebele. Erreur ya munganga akosombela yo abonnement na cimetière. La santé, on ne blague pas avec cela. Oui, nazopesa conseil. John était diabétique. Baréseaux sociaux kaka oyo, John a croisé quelqu'un na réseaux sociaux, motu moko aosala bapublicité na ye: "Je soigne le diabète, nasoignaka baboye boye boye na boye." Comme il souffrait du diabète na sinusite, papa na abe abikisaka yango. Il a fait venir ses papa, awuti ba Congo, ayeti na ndako na ye. Toki bato babi Angola? Non, Angola te, bolanda babiloko wana te. Ces derniers jours, John ando atambola na papa wana na kati ya mutuka na ye. Famille boyebaki? Tobanda komone na mutu ayaki na garçon ngo epa Njora, jour ayaki kolia le samedi. Papa yango oyo, papa oyo azosalisa bakisa malaria banini. Moi, je n'étais pas là, moi, j'étais au bureau. Donc médecin privé? Médecin privé na ye. John déjà azalaka na cure ya insuline oyo azwaka chaque ntongo. Le lundi, ntango awuti mausolée, azongi, Abengi papa wana, bon, na ye esalakisi yango namela. Déjà azali na dose ya insuline, déjà mizwelaki na ntongo. Donc bandi kisi wana ya papa wana ya na bokoko, pokwa lundi. Ya lundi, après avoir pris la dose papa apesaki ye, il n'a pas bien dormi. Akomi kolelalela, se sentir bapalpitation, banini. Abengi tatu mokali. Kaka mokolo ya liboso komela kisi. Alalaki bien te. Na ntongo alamuki tout, tout faible, donc très épuisé. Ayebisi mama: akisi na mele eza makasi, ebeti nga vraiment, nayoki nzala, il faut nalia. Mais ah, papa ngo aza wapi? Babengi papa ngo, akisana le soi-disant tradi praticien. Abi seke kisi ekuti maladi na nzoto vraiment. Donc seke kisi ezalaki makasi, ekuti maladi. Comme lui aussi avait foi dans toutes ces choses-là, étant affaibli, olavanda nano, as'observe nanu, parce que c'est la proposition que maman lui a faite: komela nanu deuxième dose te. Totala nanu. Totala nanu, après okende, toyeba nanu mpe to ya sucre na yo soki emati to ekiti. Non, baattaquer kaka. Bon, c'est ce que j'aurais appris. Kisi yango ezalaki ya komela oyo ya kotiala? Ya komela. Batradi praticien basala bakisi ya tonga. À supposer que soki eza ya tonga, soki eza na dose moko bien maîtrisée. Batradi praticien wana nde bapesi ye kisi wana pour la deuxième fois. Abandi bapalpitation wana, eh, eh. Le papa, ntango amoni John akomi koconvulser, il a voulu prendre ses clics et clac, akende. C'est la maman qui l'a retenu: e papa, yo moto opesi kisa, comme na état olingi okende, ezala wana. C'est la vieille maman que vous avez trouvé à la maison nde abengi bajeune na quartier. Ntango bazoya, John esalalaki na mbetu, il était parti. Eh, John, donc, liwa facile boye nde. John ake na facilité. Ye munganga wana aza kolala wapi? Epai na ye wana. Oh. Aye na ye, bandeli kohéberger depuis le vendredi. C'est pas possible. Famille, bomonaki mutu wana, bomonaki kisi? Et moi, hier, je n'étais pas au bureau, naza na bacourse nanga mosusu, bakota bakinkole. Navandi boye, nazwi appel. Moto abengi nga, Mika Kimwanga, je la salue en passant, à partir des États-Unis. Gabi, John abeli nini? Gabi, John, oh, yo moni te, John akufi. Natala na téléphone, comme natiaki téléphone sous silencieux mpo nazali na milieu ya bato, au lieu de se déplacer de temps en temps. Namoni 19 appel ya Njora. Na bando obenga Njora, Njora azoyamba te. Naye obenga le petit frère Pati Mabaya Lukusa, mwana ya oncle ya John, parce que son papa et la maman de John baza grand frère na grande sœur, grande sœur, petit frère na grande sœur. Nabengi Pati, Pati ayambi te. Nafongola Facebook na nga boye, na onomona bato bando koprésente nga bacondoléance. Quelques personnel ya présidence kuna toyebani na bango, bando présente nga bacondoléance. Ah. Natala boye, Njora azolela na video asali direct. Je ne pouvais même pas me retenir. Désolé. Nayebisi bato aza na bango: je ne peux pas continuer à rester ici, parce que c'est lui qui est succombé là, c'est mon frère. Je dois aller nayeba nde nini ya kosala. E banjora bazalaki wana, bato mosusu bazalaki, bandeko ya quartier, badacris, notre fille, mwana kisi Njora azalaki wana déjà, parce que c'est elle qui est arrivée avant sa maman. Nde moto abengi bengi, andi koconfirme, basali banini, et le service ya présidence batindi bato, baye avec l'ambulance et les autorités à partir ya UDPS. Je salue en passant le président 520 Giga Jean-Marc Kabund et le secrétaire Augustin Kabouya. Batindaki déjà bato sur les lieux, batali. Bon, bazwi corps, bakei nango na Cinquantenaire pour la conservation. Vraiment. Sikoyo le monsieur? Le monsieur est aux arrêts. Bon, totiki justice asala mosala na ye. Arrêt yango ya wapi? Aza na service, aza na maboko ya la police. Bon, à ce que je sache, eza que la police déjà azwi ye. Bon, tokoyeba soki bakofixe ye audience quand. Soki mpe, bon, John, c'est bien sûr étant notre frère, mais il était un homme d'état. Aza ya bato. Aza ya bato. C'est L'État qui va dire que soki tokokunda ye mokolo nini, soki bon, baluka basala nanu procès ya mutu wana. Mais malgré tosali baprocès, John est déjà parti, ne pourra pas revenir. Je voulais seulement marteler ici de demander à nos frères oyo baza na baréseaux sociaux pour l'image qui circule. Vraiment, vraiment, c'est pas dit. C'est lui qui a filmé. J'ai lui ai vraiment harangué vraiment hier la nuit. Et puis, j'ai fait ce que je pouvais faire. Kotika na maboko ya Non, respect na bamort. Nini. Nous devons apprendre à respecter les morts. Moto andako filmé, il était à l'extrême gauche ya mama. Na vidéo bozoka mama abi bokanga photo te. Ye déjà bandaki kofilmer. Et ntango na ye namoni image wana, natuni banani bazalaki awa, batangeli nga bakombo ya bato. Nazwi bato oyo mibale batangeli nga bakombo, babi te nde totelemaki, moto azalaki na ngambo oyo ezalaki mutu tel. Nake nazwi kaka telefone na ye, abengi la police, bozwa ye, parce qu'on ne peut pas ridiculiser notre frère qui est déjà décédé comme ça. Biso tozwaki bavideo yango, mais étant journaliste, toyebi éthique na déontologie, tokopublier yango te. Esalaki nga mpasi koperdre mutu na trompe ya John, quelqu'un avec qui on a combattu avec toute notre jeunesse. On a sacrifié notre jeunesse na kati ya UDPS. John était à cheval entre l'INA, UDPS, bao bayebi orchestre bauta Kine, esika ba Dr Cash, ba Est Njonjo bazalaki. John faisait partie aussi de bauta Kine. Donc le monde artistique a perdu aussi un de leurs. Et c'est quelqu'un qui a aussi ouvert une porte pour les artistes à niveau de la présidence depuis qu'il a été là-bas. Et comme l'année, il y a présidence, il y a président de la République, la Union africaine, mandat na ye eza très na culture, pour la promotion de la culture africaine. Vraiment. On avait beaucoup de projets, na John, oh, bamoni na Facebook na comique, dans le dossier, tu le savais. Donc, John est parti, et il n'y aura pas d'autre John. John est parti, bon, c'est ça la vie. Moi, histoire, il y a John, s'il vous plaît. John, c'est un jeune qui a grandi à Barumbu. Il a été à cheval entre Barumbu et Limete. Mais il a passé presque le reste de sa jeunesse à Barumbu. Un jeune poli. John yaya yaya. Même John ndenge akoli akomaki conseiller chef de l'État bongo. Oza yaya yaya. John ata soki azoleka na mutuka ne décapotable ne wana. Soki amoni grand frère ya quartier, aotelemaki te, asololi. John bana nyonso babengaka papa John. Papa John. Papa John. Kifumu Sabata nanu te, papa John. Kifumu Sabata eza baconviction na ye. Kifumu Sabata eza baconviction na ye ntango akoti na lutte vraiment. Et il se disait que Kimbangu, Kimbangu, les Noirs, nous devons nous revenir na baorigine na biso. Fumu Kimbangu, Fumu Sabata. Parce qu'il y avait plus na papa Nkusu, azalaka na ye kuna na église des Noirs. Eza conviction na ye nde Kifumu Sabata. E na combat na ye alingaka incarner lutte wana ya ba baesprit wana, Kimbangu, Kimpavita, Etienne Tshisekedi, Lumumba. John est plus culturel et donc Kifumu Sabata eye nango kaka ntango akoti na dimension ya combat moko boye, alobi non, nous devons valoriser nos esprits. Yango nomoni parce que bao bayebi ye na père des enfants. Pas marié, John atiki mwana te. Bao bayebi John bando babenge John Jemin. Soki bamosusu baobenga John, John Jemin, John Jemin, parce que bao bayebi bauta Kin, c'est par là bakoki koyeba John ba Mwana Barumbu na veni nini? Na Ngoma. Quartier? Citas Kazama, hein? Bacamarade na ye banani? Bacamarade na eza biso baoyo bandeko na ye, bamisusu baza na Poto, bale petit baflavien, bapatrice Kuzulu, bajema, baza ebele, bacharlie, bacharlie, baa bagrand frère. Toza na bagrand frère oyo na otanga, baa bagrand frère, mais tozalaki bacamarade. Eh, biso na Barumbu tokolaki na mwa respect moko boye, tozalaka ba grand frère neti Afsa Kapuluta Mashida, c'est une petite sœur, mais azalaka na nga, azalaka na Njora. Donc c'est ça, bapapi Chotandu, donc baza ebele, bapangi Mayoni, basoba. To perdre un grand homme, homme d'état. Bon, aza moto ya l'État. Oyebi, ndenge naloba eloko moko, oyebi, bamosusu bayebi kaka John na quartier John, mais dimension ya John na libanda ya commune, ya quartier, ya sur le plan national, eza nde baoyo bazalaki, oyo tobengaka baillumine na politique, nde baoyeba valeur ya John dans la lutte. Soki ozomona bato lokola banoel Kwela, bajuif noir, bato ebele, ba Odon Pambu, baroseline, bato ebele bazolela, baastrid Mambweni, bamama Faci Bomoko, bamama Beyanga Biata, baceleste Mbese, bazolela John. C'est parce que John akomi na dimension moko boye oyo peut-être nde tokoyeba yango lokola akufi. Mais biso baoyo toyebaki na biso, John akomi na dimension moko boye na lutte, na combat. Biso tovandi na John na baarrestation ebele na époque ya régime ya Kabila, na ba ANR, baenlèvement, parce que c'est la vie. Okobeta so mwa lutte ne moke na politique. John na politique, akoti UDPS lokola jeune nyonso, lokola tout autre jeune. Tozalaki nde na jeunesse ya UDPS, bajeco, bacarbone Beni, bapalmer Kabeya, baza ebele, bamololo baza ebele oyo tozalaki na bango na lutte. Tozali na bango na lutte, bazalaki ebele. Bakabeya oyo azalaki vice gouverneur, nani, bourgmestre Nsele oyo akufaki. Jacob, hein? Jacob, oui. Tozalaki na bango na lutte, tozalaki bajeune ebele. Na kokotanga bakombo te pour ne pas léser les autres. Natangi quelques noms oyo babima na lutte, bayebani, ba bafils Mukoko, bazalaki ebele. John, c'est quelqu'un qui a été là, pembeni ya Sphinx, kotalisa Sphinx baprojet culturel soki tozwi pouvoir, e pembeni ya président Faci mpona kotalisa. Il a continué. John azalaki na cellule ya culture, excusez-moi, cellule ya culture ya UDPS. Akufi, amanqué biso. Il va nous manquer. Famille. Il va nous manquer. Et la République a perdu un grand homme. Nde kaka tolingaka koloba te ke bavaleur ya motu, eloko oyebanaka so ebungi. Toloba te ke John était un grand homme parce que akufi. Il a été de son vivant, mais dans la simplicité. Donc c'est ça, c'est ce que je peux dire. Moi, mon à l'État et puis pour la obsèque. Non, bah, obsèque, je sais que l'État va prendre ses responsabilités. Et John était un homme d'État, c'est à la présidence de faire le tout. Je n'ai pas à dire pour nous à la présidence que bosala boye, bosala boye, bosala boye, bosala boye. Non. Le reste, c'est la famille, tosolola, toyeba qu'est-ce que nous pouvons faire. Et comme John était un homme public, un homme politique, oh, l'État reçoit comme responsabilité, charge, oh, l'État oloba na biso, biso tokosuivre kaka te. Toza eloko akoki ya koloba lisusu te, mais la perte est énorme, le choc est dur, c'est difficilement acceptable de pouvoir perdre un homme à la trempe ya ba John dans la famille. John ya famille, John ya communauté, John ya société, John ya bato nyonso. Même bana baleli. Moi, mes enfants, soki nauti ozwa bango na lycée to na tene ya Gombe, John azalaki, so amoni bango, soki naza na makolo, akopesa mbongo ya transport. Bana na nga, ntango bamoni yango: "Papa, c'est papa John qui est parti." Oyo ya mwasi Gracia aleli, mwana na nga azolela na 23 heures, aleli papa John na ye. Désolé. Donc c'est péniblement. Vraiment merci. Tokozwa temps ebele te, eza vraiment mpasi. Soki vraiment opesi biso temps, ezali mpo c'est vraiment ton frère et puis eza likambo ya mpasi na mawa. Il fallait vraiment vraiment wana. En tout cas, nga na kosenga na bandeko bozopartage image wana, vraiment, au nom de la famille, au nom ya John, nasengi bino pardon. Si vous avez cette image, supprimez-la. Effacez cette image, ne la partagez pas vraiment. S'il vous plaît. Vraiment. Pour le respect toza nango ya ya ba mort na kosenga bomeka kosupprime ba image wana bopartage te. Biso mpe tokobeta se te na bandeko nyonso tu boza na bavideo wana. En tout cas, eza eloko ya esengo te ya kotala. C'est vraiment, eza so kotala yango, mai ya miso mpe ezobima. Eza vraiment kitoko te. Mona mama ndenge azolela mwana na ye, avandi engambe ya mobali. Koperdre mwana mobali, c'est pas facile. Et puis respect bamort, ata bino moko. Bato mosusu tokoma mona bango azwi cercueil, azwi photo, tiaki selfie, okosala nango nini? Ataki otuki star to mpe buzz yango, togéra mpe babuzz, éthique na déontologie ezalaka. Soki otangi yango te, luka otala ata bavoisin basalaki nini mpo améliorer mosala. Ezala ndenge wana. Mama Rachel, na oloba na sentir lelo grand frère na nga Charlie Kadima na butu d'abord ndenge azolela ya. Charlie, c'est un homme de culture, un collaborateur de John. John azalaki soki akoti Bakuta bango mibale trop. Ah. Donc omona omi aleli John, Charlie Kadima aleli John. Donc esali pasi, esali pasi. On a élaboré un projet ensemble, tosali synergie awa na Charlie na ye. Tobika so président azwi kaka mandat ya Union africaine, biloko oyo tomema yango na dimension africaine. Vraiment. Etikali na mesa. Oh là là. Donc paix à son âme. Vraiment. Donc on a Merci dit beaucoup. John, moi je ne saurais pas te pleurer, je ne saurais pas te pleurer, John. Je peux beau verser des larmes, mais le vide que tu as laissé, personne ne pourra le combler. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement, massivement. Corrector News avec, avec, avec ye moko Rachou, Rachou.